Bato fo swanaka na bango, biso yeyo, mpo nazalaka na bosenga na yo. Chantal, nasepeli ndenge orépondre invitation na nga. Barépondaka nga te. Chantal, orépondre nga boye, donc lobi veut dire que bato alifelo. Chantal alali te, atie mbongo, mpo Chantal asombaka bavie. Koma mutu yo oza na kati ya life no, bandaki oza na 500 personnes, omatisi 1000 personnes. Koma mutu abeti 1000 personnes en ligne, ntango akati na 5000. Chantal, mutu abetaka 1000 personnes en ligne, ntango akataka 15 000 plus. Ndeni yo okati na 5000? Barobo ya Facebook, bikeko batelemi wana mpo bamona oyo répondre. Manuela kitoko, mpo yo rando osala na ngai, nasombisaka oka, nasalisako dépense, donc nasombisako bavie, naosombisi yo bavie na ntongo. Ngai Manuela nasombaka bavie te, naobeta naturel. Bato babandai baokota maleme maleme, baokota maleme maleme, baobengana ngrr ngrr. Manuela kitoko aza na ligne. Ngai nasombela yo bavie na baheure oyo nazwi crédit carte ya papa na nga John, na télécharge kaka mpona yo répondre. Chantal, mais yo répondre nga, ofuti na mbongo mpo répondre nga, okotisi na bavie, bikeko emati, bavie okati na 5000. Mama, toyebani, toyebani, illettré. Omoni nde na ndimisi obanda kowanga na robe ya Chimene basombela te. Azalaka fanatique te, azalaka ex mama na yo. Chimene Kiel azalaka ex mama na yo. Nga kuna azalaka master fa, atikela héritage. Ofingaka bamama bato, batata bato. Bonga nabikisa tata na yo, nabikisa mama na yo. Sikoyo mwana Marie Misambo na barando na biso, Rite Misambo, kanda nyonso ya Manuela kitoko oki okitiseli yango Rite Misambo. Obandi kofinga mama na ye akufa. Mama na ye, mama ya Rite, ntango azalaki na mokili, azalaka na rando na yo? Toyeba ata foto ya yo na Marie Misambo. Mwana wana Rite Misambo ayebi yo? Eboso nafingi mutu, esali nini? Wi, esali eloko. Il faut fingaka mutu oyo oza na ye na baproblème. Marie Misambo ozala na ye na problème te, ayebi yo te. Mwana wana Rite ya moke ayebi yo te. Wi, wana droit kofinga bango te, ya kofinga biso baoyo tofingaka yo. Tofinganaka, soki ofingi nga, c'est normal, eswaka yo. Yo ntango ofingaka bato, oyebaka te ke bato oyo ozofinga nga, nakóma na motema plastique. Donc nayokaka mafinga ekoti, ebimi. Nzoka nde yo esalako mpasi. Makambo nafinga elobi, nafinga ye te. Elobi nasololaki bandeko na nga, nasololaki, nalobi na nga kaka vérité. Chantal Bola, oza mieux placé te ya koya kojuger mutu, olakisa mutu misapi. Oui, mobali no azalaka criminel, bazolukisa mobali na yo baboma ye, mpo modali bazikisaki kara Trésor ya bicho, baoluka baboma ye ti. Yo lelo oyo koloba naa na problème na mbila te. Toza na problème na mbila, oza na sursis wana, droit oyo asala rando te. Nde yo ofungoli rando, kokima te, illettré, kokima te. Chantal, yo nalobi ka vérité te. Est-ce oyebi kotanga? Oyebi kokoma na bafrançais? No oyelaka biso bafrançais wana, soki ezalaki fumbu, enge ozala fumbu ya mabaku. Nga na néerlandais, yaya, geef mij even die boek, kinderboek. Yaya, ntango oya rando, oya kolekaka na internet, bato mosusu bakofinga nga. Na responsable ya mutu te, internet eza monene. Nga nazalaka, adresse na ngai ya internet ezalaka nkombo nango Chantal illettré Makwanza, Chantal Mopongo Makwanza, illettré, analphabète, criminel. Kala te azokende prison. Yo nde nakose charge na yo. Bato mosusu bainteresse nga te, nazalaka intéressé na mwana ya Chimene. Nog ietsje kleiner voor Roos. Yaka, geef mij deze even. Yo, zoba moko ya mwasi, buriki bula lokola yo, mongando niare esala trop na Paris. Mutu nyonso alalalala, otaka mobali no Trésor abitio pede. Nabeti vérité ya mobali neswaka yo. Lisoko ya Trésor etoboka, lifuni ya Trésor etoboka. Trésor lifuni ya polela, abimisaka mai ya zei, mai oyo biso tobimisaka, basi babimisaka mbika liboso, mais ya yo mobali Trésor abimisaka mai ya zei. Mobali aobimisa bazei na nsima, ezobima ye ya jaune. Mobali no akoka kokanga lisusu mipepe te. Pum, abeta mbunda, abeta mbunda, bina mbunda, poids double mbonda prr. Trésor abima mopepe. Biso basi tobimaka liboso, ya yo mobali abima mopepe. Nano bandi na okokanga lifuni ya Trésor te. Alo, yo olingo banda yo obungela mwana wana mokie, yo obota Rite Misamu te. Tant que yo oza mama na Ornela, esui yo, eh? Mwana moninga oye, likambo ya mwana moninga oye mbangu, ofingi Rite. Oui, nalobeli yo ka natalisi ka mwana no misapi. Yo Chantal, kanga mbanga na yo na mwana wana ya mokie Riti Misamu, mwana na yo Ornela. Kasi baa bacamarade. Yo ndeni ozowanga noke kobota Riti Misamu te. Sikoyo yo bota Ornela, kasi bana wana ndenge soki oza na mwana aza prêt mpo bagénération ya Riti Misamu, ndenge ka Ornela, ndenge obota Ornela, nde mpo obota. Soki obanda vi te, mais okobota Riti Misamu. Ornela aza ndumba, Ornela mongando. Toza na mposa toyoka bino oyo neti yo Chantal, toyoka Ornela abali, abala ndeni, mabele nyonso esi ekiti. Mwana kende olakise place basala opération. Ornela mongando. Yo compare Ornela na Riti Misamu. Moninga abali, sepela. Moninga abali. Bandeko na nga, botunanga nini ka Manuela Kitoko, ndenge azalaka moto ya bato, moto ya relation. Botuna nga eloko nini etindi Chantal illettré afinga Riti Misamu, akɔta likambo wana. Boyoka no lisolo. Mobali oyo Riti aza na ye mikolo, mwana Marie Misamu, auti obala mwana Marie Misamu, basalela ye nzembo mpo Ferre Gola. Ntango baosalela ye nzembo, garçon ayaka na studio, apesa Ferre mbongo na ye. Chantal akraka. Bazalaka na époque wana, bazalaka na bazosiane. Chantal akrakaka garçon wana neti akufa. Garçon wana sabota Chantal. Chantal atikala na haine ya mwana mobali wana. Oluka olala na garçon wana, garçon wana aboya yo. Yo soki ya mobali abuda o na milieu, soki okuti kaka likambo ne, il faut ya okota otya mungwa na pilipili. Mwana na bafingami parce que garçon wana abuda yo na studio à l'époque ntango Ferre aosalela ekombo, à l'époque ntango Ferre aosala bakombo, aosalela nzembo. Garçon wana aboya yo. Owelisa bazosiane, babeta sacha, babeta lisolo na yo. Se rappele, natuni Zosiane, garçon bayemba ye na Ferre esalelaka ye nzembo, lisolo mo bobetala na sacha bi. Oui, ye wana Chantal, rancune ya mobali aboya kolala yo, aboya kosoliso, abuda yo ti akota na kar, basilaka na Ferre, akota kenda. Chantal otikala na haine ya mwana mobali, bato etula nzombo bula mongando. Trésor Abicho azanga bacamarade. Yaya yo Manuela Kitoko, nyongo oloba libala, yo ozala na libala. Chantal, yo ovandaka na libala, place yo ovandaka na bayere inga. Yo Chantal, so soi disant yo star, yo koza star ya Manuela na ndako nini yo oza nango, na bana nini oza nango, na elongi nini yo oza nango? Chantal Bola, kana elongi oyo oye nango ya bastress, matokolo, marke otie poudre, mais obonga te. Vilaine femme yo. Yo Chantal, yo nakata lelo na ntongo, yo illettré. Ntongo yango etani balivre yango oyo nabanda kozongisa kotangisa yo, nabanda kozongisa kotango, nazongisa classe ya kolakisa nao bato na internet, ya kobetela biso ata lisolo ke Manuela. Chantal ana atangaka te pene ya solo. Ata livre otala eza soki na 6 page, soki 10 page. Yo moto avandi na France, ata néerlandais ya malonga eza te, ata français ya pamba malonga eza te. Yo nga nasalaka baerreur na lingala mpo nakoli na néerlandais. Ik praat Nederlands. Mijn fouten maak ik alleen in Congolese. Maar in Nederlands, als ik Nederlands moet schrijven, dan schrijf ik ook echt Nederlands. Dan praat ik. Ik praat Nederlands, ik schrijf en ik lees in het Nederlands. Chantal, als jij zo kan praten in Frans, dan ben ik echt hartstikke trots op jou. Chantal, kom niet praten. Ik woon niet in Frankrijk. Ik woon in Nederlands. Dan praat ik hier Nederlands, praten we Nederlands. Ja, in Congolees ben ik niet lang tijd geleden ben ik vertrokken uit Congo. Dus ik spreek Nederlands. Mijn Nederlands is beter dan mijn Lingala. Mijn Nederlands is beter dan mijn Frans. Ik praat nu Nederlands. Probeer jij ook. Je hebt vriendinnen die uit Nederlands komt. Zelf die Maminge, die spreekt Nederlands. Gebroken Nederlands met zijn Afrikaanse accent. Laat die Mamingeni voor jou gaan vertellen wat deze vrouw praat. Ik praat Nederlands. Chantal, alsjeblieft, doe me een plezier. Probeer jij ook in het Frans met mij te discussiëren. Ik discussieer in de taal die ik spreek. En dat is Nederlands. En daar maak ik geen fouten. Nul fouten. Niet met lezen, niet met schrijven. Maar met mijn Lingala maak ik heel veel fouten. In mijn Frans maak ik heel veel fouten. Alors, ik ga weer terug naar Lingala praten. Maar Mingen, die domme vrouw dat je bent. Ja? Een samenzwering van een groep van vrouwen die niet kunnen lezen, niet kunnen schrijven. Maar je kan wel praten, want ze hebben jou alleen maar woorden in de mond gezet. Maar voor de rest kan je niks, maar Mingen, je bent niks. Vuile, vieze hoer dat je bent. Oké, nazongi na Lingala. Donc Chantal, makambo na lobi. Nalobi na néerlandais. Omoni, yo ovandaka na France, meka mpe mokolo mosusu yela biso na français, ya korépondre ngai na français. Bande bandeli ti suka ka français. Ngai nayokaki yo oyo ozoloba na video osala pasteur, osala ndeko wana makoso. Mama, ngai nalobeli yo na néerlandais. Mami ngeni moto akosala interprétation ya makambo nalobi. Nayebisi yo boye na néerlandais. Omoni, nga Manuela nakosala faute na lingala, na français, parce que navandaka na Hollande, mboka na ngai eza Hollande. Mais soki nasali faute, omoni, naoloba na vitesse nde mpe nauti oloba na néerlandais. Mais so nasali faute na nga oyo nasalaka na lingala, na français, nasali yango na néerlandais, c'est grave, parce que nakoli awa, je suis pas blédard. Nga na une fille, nakoli na Europe, naya mokie, donc naza na droit kosala faute na néerlandais te, ni na kokoma, ni na kotanga. Olanda, Chantal, yo fi oyo ovanda na Paris, ozofingisa basi ya Paris. Na Paris, toyebi ke Paris, baparisienne, bavrai chéri na bavrai noko na Paris. Fi oyo, vilaine femme, yo stara nani tolobelo, parce que oya yango, oyaka na internet na bagrimace. Omoni bagrimace, no, il faut bato lokola biso, bamanuela kitoko. Mwasi oyo nabetako na nyonso mpo nayebi soki nakotanga, nakoloba. Yaka nano na français ya bien, mpo Chimene kama na otune Chimene français abeti, asololi bien, mpo nga néerlandais nabeti. Baza na Laetitia de Mbandaka, aza wana, oyebi soki oui, Manuela mpenza néerlandais na nga ka nde naloba yango lokola mai, lokola mai kaka ya koloba te. Lokola mami ngeni oloba français, me kokoma mobulu, kotanga mobulu te. Mpo Manuela kitoko, yo illettré, analphabète, star ya nani? Star ya wapi? Mwasi o mino epola, star mino epola, mbebo mwindu, longola na couche ya rouge ya lèvre, mbebo mwindu, mbebo lokola boudin, faux chéri. Mwasi otonda makwanza partout na nzoto. Yo Chantal, yo koloba na Manuela, yo illettré, tata na yo lokoka violeur. Kende na koluka solution na kati ya couple. Obengi yango yo bala te, osala mobali fiançailles, moninga mpe moto abalela yo mobali, ekontaka te, ekonte te. Feti nini osala oyo? Yo moko mwasi omisombi bajus, omisombi kolia, omisombi komela. Moninga ede mobali alati kaka, asomba kaka veste na ye oyo atongisa mbongo, mpe mobali na atongisa costume eza ya tata oyo mushina ya bambi ya Swisse. Yo Chantal, okoya olobaka na bato. Yo kanga mbanga, kanga mpena lisoko ndenge lisoko ya Trésor eza polele. Kanga lisoko ya mobali, no kende kofibaka lisoko ya Trésor. Eleko oyo kotielaka bato makele na internet, fi moko oza incomplet, donc wana stabilité te na mutuno nano, tonneau vide. Chantal, oza tonneau vide. Omoni, ngai nabetako, nakendako nyonso yango, nakenda ndenge bashege, mpo yo mwanda rando kotala façade no, oza shege, rando ebongi na yo. Mais moto yango kotala Manuela, makambo na osala na nga mutu, deux personnes différents. Mais eza na bato mosusu baconseil bopesaka te. Manuela wa mwasi te, elingi koloba te so naya kitoko, n'importe qui oyo pakoli nga nie mpo naya kitoko, nakipe te. Boyeba te, bavilaine femme akolati so mabe na ye, azwa kabeli. Yo Chantal, yo Chantal illettré, makolo esali te, makolo etengama, handicapé ya Chantal, motu mobimba oza na bahandicap. Tala ebele, yo mwasi ya trucage. Yo Chantal, mwasi ya trucage, oya boye trucage, mabele trucage, na makolo nini, na elongi nini? Yo Chantal, ogrimace Manuela, zonga rando. Mone tozonga rando ete yango beta gondo, bafilme o mini te, bafilme oyo ya kokatana te. Telema mobimba, mwasi atelemaka, tengama makolo, branka branka kutu bien. Donc yo nayebaka te, moto abela bukabuka na bomwana. Yo Trésor, lifuni etoboka. Trésor pd, Trésor nano kimi palin te. Trésor, zonga ndako. Trésor, zonga ndako, criminel, couple ya baproblème, couple ya baproblème. Yo Chantal, mama mwasi ya bitumba, soki otumba na baterrain, mwasi ya nganda, donc otumbatumba na baterrain mpo olandela ba 2,50 euro, ba 1,50 euro. Yo mpe mwasi, yo Chantal, na liste ya basi batangi basi, yo natielaka bino kitoko na nga valeur. Mwasi aboya snap, anti snap, mwasi aboya snap, vrai chéri. Nga na foto, ntango natieli bino foto, fo bomona badefo tout. Naolia o na mino ya pembe, naolia o nao na pembe, naolia o nao na kitoko, naolia o na mbebo ya bien, na miso ya bien. Chantal, ozanga place baolula yo. Yo nzoto ekonda lokola moto abandi sida sika. Tala, sidatique, obandi sida, tobota na hôpital ata sida. Chantal sidatique, mabele wana plastique, ekende kopolo na prison. Yo illettré, illettré. Oyebi de injure wana, soki oza zoba te, moto afingi yo, yo zoba mwasi. Chantal, yo mpenza sikoyo zoba wana mpenza oza yango ya solo, zoba mwasi, bourrique, illettré. Mama abanda abotami ti okokufa, okotikalaka ata kokumba car te, parce que na autoroute ezosenga kotanga bapanneaux. Yo kumba ata mwa car koto autoroute, tondima yo. Yo star, star ya makolo, star ya bablablabla, car star akosenga yaya e ke otikanga. Yo Chantal, motu badoba yo mpo na aide akomema taxi, bakende kotika na bafeti, il faut senga motu aide, faut balala yo. Yo Chantal, yo Manuela kitoko, omoni donc na baqualité tout ya fi mpenza wana na star. Chantal, nga na star mosi, babi star, bakokonte bastar, nga na star vrai chéri. Donc na bainternet, des fois ntango natalaka mpena, tokende tosolola na bafille, nalongoli na oyo yanga Chimene na Zosiane, ntango tokende mpena totala bafille, natalaka bino ya na fille moko te na kati ya net, mpo nga Manuela nabeta bino na biso na joueur complet na kati ya terrain. Mpo mwasi nyonso, ntango obenga oza vrai chéri, faut ozala na mabota. Eya na motu mosusu aya oleka tielinga mbanga, bakotielanga mbanga te, mpo vrai chéri, faut ozala na bana. Mwasi soko obota te, oza eloko te. Mwasi faut ozala na bana. Ntango oza na bana, nga sikoyo naa na bana, na bota, na bala, naa na ndako ya kano, naa na car, naa na permis, 10 ans de permis. Donc grand mopila, vrai momi, makolo ya kitoko, elongi ya kitoko, nzoto ya kitoko, libumu kitoko. Chantal, otelema te, bokotelema te. Ozwi wana mosusu maa mongo inverse, suki ebanda na katikati, il faut abeta babicréa créa mpo abima kitoko. Yo Chantal, yo bakosaka yo na bafaux compte, ekosako mami ma Chantali vrai chéri ni ya mashege. Yo ashege, yo astar te, yo astar te. Kistar epesameli mutu nyonso te, kileader epesameli mutu nyonso te. Bokonzi babotamaka nango. Yo mokonzi ya bafaux compte, Chantal, yo mpenza nga Manuela natelemeli no na feti, nabeti gondo, ebeti gondo. Chantal, mibali mpena soso ba 10 9 mpena baolanda Manuela moko wana, bazwa bajare lokola Trésor. Yo mpenza ozwa eloko te. Yo bajare, omoni bajare lokola yo Chantal, mobala wabengo petit nanga, yaka revene ko kombo wana di. Nga bakendaka nanga classe, omona te na balife nanga classe, naa na video moko to moto akobimisela nga ke Manuela aye sali te, aye nkele, eza te. So naye naturel, nalati liputa, robe na nga liputa, sa maquillage, suki poleme, omona nga propre. Mpe place nyonso nasalaka life na nga mpo kuta sali te, impossible. Yo Chantal, yo batangi basi, batangi basi. Yo mama osumbi bana ebele, oza na bana combien na ndako? Entrée scolaire yango, bana combien bavandeli na ndako? Oboti bana combien? Mbe kaka na mwana moko wana, Kabila de père, grévis Kabila de père, oza ne kaka moko na ndako, bamisu bakenda wapi? So nalobi, nalobi, naloba te. Mwana Ornela bala, Ornela aza ndumba bula ya Paris. Tellement yo Chantal osibisa trop na Paris, talaka donc mobali no akoma masa, bato balala yo. Mpo na nini? Kindumba eleka, oteka niar trop na Paris. Mobali akosala relation na motu, ntango ayo découvrir be alala Chantal, tinel, poubelle, sopo te, kindobo, kaleso ezanga élastique. Chantal, motu to akiti so badoba na batoilette. Yo eza na basi na basi classe, donc niveau par niveau. Chantal oya classe ya suka, niveau ya suka na basi, na tout, na beauté, na sagesse. Chantal, ngai na olobela siko beauté, so tokei na ndenge ya classe, diplôme, talaka mwasi na ba trois diplôme na palin, mwasi atanga, babotoli bana, bundi mpe bana bazongi. Nakanga mpenza yanga vrai jo jeune lisuka lokwa nga mama mwasi mpe ya mobali moko eya teke nanga na John nasibisi koto mpo bakabelanga 10 euro, rien. Mwasi oyo atutaka tolo na John na ye moko, napesa yo elengi. Yo oyelaka biso na internet, yo oyelaka biso na internet, obengaka mobali noke babenga ye nani, Abichogen. Nayela bino ka idéologique, papa mobali ya libala, papa John, tout le monde papa John. Omeka to banda obenga papa tonton Abicho, papa Abicho, esimba te, parce que aza shege, oza shege sans manière, eleka te. Papa Abicho, papa Abicho, papa Abicho, si tozonga na biso na Abicho gen, parce que eza eloo na yo te. Yo kosololaka, donc sololaka bato ya niveau na yo, Manuela te. Chantal, otelema na nga te na tout. Na tout na ndako, eloko moi yo oleki nga na nini? Na ozala elongi mabe, oleki nga na moyibi, oleki nga na mobali azanga ntina, mobali moko boye. Donc gigolo, mobali no aza gigolo. Obokolaka mobali, yo oteki niar oyo obokoli mobali. Eloko yo olekeli nga kaka yango wana. Banda lelo ti Yesu aozonga, yo Chantal Ibola, yo mwasi aza na mabele ya plastique, complexe. Nga mama bana 5, naa na eloko te batrika na nzoto, mpe naza mpe na eloko te bakokende batrike nga, babongisa na nzoto na nga, barepare eza te. Papa John ayebi ke Manuel abota bana 5 na 5 bana nzoto taka moto aokende ake plage, me natika libumu na nga moko. Mwasi azanga nduta, vrai taille, vrai momi. Donc na taille wana, na ekolo tu na kobeta mundele, chinois, indien, na kobeta taille internationale. Oyo ofungola mbanga, obungela ngai yo Chantal, yo kobungela ngai, yo obungela ngai na nini? Mobala ya malonga te, ozangi na okimia na ndako no, boya na kimia te. Mwasi ozokende boloko, mobali kuna baoluka baboma ye. Donc oza na kimia te na ndako no. Yo olingi ozangisa nga kimia, yo olingi oyo répondre nga, obungela ngai yo Chantal. Yo azokosa mpe ovandi na mbeto. Naza naturel, naturel na bapoudre ebele ezomonana ekati bapoudre. Yo olotaka beauté naturelle. Nayesaka bino ke bolekaka ngai na kotya maquillage, décoration, mais naleki bino na beauté naturelle. Yo illettré, analphabète, mwasa moyibi, vi mobimbo marcha na moyibi. Talaka mwana na Sergine oyo Trésor atobola niar na Sergine, ayibaka mwana soki ya 7 a 8, ayibaka, moyibi. Héritage nini otikela bana, Chantal? Moyibi na moyibi te, moyibi na moyibi. Mama ayebi otanga te. Sergine na age na ye ayebi kotanga te, ayebi kokoma te. Na ba ere oyo yo Chantal oboti mwana ayebi kokoma te, ayebi kotanga te. Eloko mwana ayebi kokende kozwa Kellogg's, ayebi kofungwela Trésor makolo, mpo Sergi so amoni oka na Trésor na chambre, ye mpe ayoki mbamo mposa nzoto, mpo Trésor alala ye, Trésor atobola Sergine. Trésor tobola, tobola ye avant baya koboma yo. Tobola, tobola, tobola. Ornela ayaka na ndako te mpo ani te, mpo mobali noka so amoni ka lisoko ya mwana no wana ya oyo ya bula wana, masa ya barite, il faut alala ye. Okimisaka mwana yo mobali, mpo soki oza na ye ameli diamba, faut alala. So oboyi balala, batoboli yo liso. Yo Chantal, yo koloba na Manuela, napesi yo kanda lelo mpo niveau oyeli nga na kanda, obosani kutu na badossier ozali nango na mbila. Nalalisi, omoni nga nalalisa yo te, nalaka yo na ozangiso nyonso mpe na ozangiso, nazangisi yo kimia. Soki navandi naloba te, olandi video ya bato te. Tata wana alobi makoso, afingi bakongolais te, mais bourrique lokola yo oyo osali video, olingi olakisa na bakongolais ke yo moto oyebi koloba, yo moto oyebi kodefendre. Mpo ani bino bato boyeba kotanga te, boyebi kokoma te, bozalaka na loyenge koleka na bato bayebi otanga, bayebi okoma. E mama du efonomao Chantal batiseme yawa na hands might classe ezofele na poto. Omwa te kozala misala mabe, kindoki oyo olingi okangela biso mama Riti Misamu, mama Marie Misamu, olingi okanga ye ndoki. Yo nde oza ndoki, Chantal, ozalaka ndoki. Koma mwasi nalobelo ata na tendresse. Chantal, koma mwasi, classe eza ofele na kati ya poto awa, eya nango te ndenge bakini ezalaka, okole eza ofele. Mundele apesa motu ta. Bandeko na ngai, toyaka te, tolobaka. Ngai naza contre bato boyo olobi ke mundele aza raciste, mundele aza raciste, mundele aza motema mabe. Omoni na Europe awa, na poto awa, touta baAfrike, toyala ya mosusu na mwa saki moko boye na elamba moko mibale. Neti nga nayuta Kinshasa, nayaka na elamba nalati na chaînette mama apesanga cadeau, na mwa elamba na ngai na ketch na ngai, naya na poto. Mais lelo na poto wana na réussir makambo ebele, nakóma na badiplôme misato, nabota bana, nazwa permis, ndako ya monene, mobali ya bien. Donc omona ke so lelo nayebi kotanga, nayebi kokoma grâce ya mundele, grâce ya mundele. Mama, mundele afacilita mutu tu vie. Nga na kambo wana poto, omona moto aza jalouse ya moninga, ozo envie vie ya moninga. Mais pourtant toza na mboka moko boye, mundele apesa mutu tu chance. Kobonga na kobeba ya vie ya mutu eza kaka na maboko biso mo, toza na contrôle ya bavie na biso. Omoni lelo vie no Chantal ndenge ezobeba, vie na ye ezobeba mpo yo moko olingaka vie ya bamusicien. Olingaki ozala mokala bamusicien, obundelaka bamusicien. Mama, nga nde navandi boye kaka na kimanuela na nga, navandi na nga na mobali na nga, nasali life moko boye mpona banda obundela musicien songolo. Nasala yango te, nosala yango te. Na défendre, na odéfendre mobali na ngai na mosu mbanda, mwa mbanda boye, na défendre mobali na ngai na mabe mo eye libanda. Mais ngai nakende odéfendre musicien? Mama, oyaka nao na idéologie na vie na yo, sacrifie vie na yo, obundelaka bamusicien. Baconcert soki ezali, omelisi mwana na yo Valium mpo babotola bana mosusu. Bahistoire eza ebele. Omelisi bana Valium, balali pongi, balekani. Yo ke concert, oponaki kindumba. Omoni bato mosusu na vie, ntango ofinga moninga ndumba, omoni na biso nyonso nde tofingana, moto afingi ndumba, ndumba, ndumba. Mais na kati na biso, omoni nga parmi na bino nde tofingana bandumba, mais naza ndumba oyo ya qualité parmi na bino, oyo akenda na ba école, azwi ntan kotanga, azwi badiplôme. Mpo ntanga na ozwa badiplôme, Chantal, yo oteka niare na bamusicien, yo ozosacrifie vie na yo, olala nzala, musicien alia. Yo osacrifie cachet na yo na leta ebeba, mais okende koyibela musicien elamba, oyibela musicien sapato. So nga Manuela nasacrifiaka vie na nga, nazalaka aigle na classe. Nga ntango naobota, baninga baoke baconseil nga na mwana bebe na 2006, nano ateyelo bebe, mama to papa mpe mwana mobali atalaka ne bana te. Yo moko na bana nobundami na mikumba no. Lelo mwana nga liboso ye 14 ans, oke 14 ans. Nazwaka ta na ngai, naotanga, ngai natanga classe na ngai, naza na ndako ya libala, naotanga classe, nazwi badiplôme na ndako ya libala, nazokontinue kozwa deuxième, troisième na ndako ya libala. Yo sikoyo osacrifiaka vie na yo, kindumba, kibula, drogue. Chantal, yo mpo osala life ndenge ya Manuela na osala, faut onoile. Chantal, tika diamba, longolaka bambuma, longolaka bambuma. Soki ozonoile diamba, mponga na biso moto aomela diamba koma calme. Yo so omeli diamba, esalisaka babêtises. Naloba toloba te, français oyo obimisaki wana, nga nakendaka kotuna bakoyanga papa alobi bien, français wana eza bien, mabe yaya ye, français wana eza bien. Oyo nga nayoki wana, mpo na matoi na ngai do nayoki yango na mabaku, mais na comprendre bien te. Tout le monde babi Manuela asali soni. Soki baétranger barépondaki biso, elingaki kosopa bacongolais. Mama, toloba toloba te, toboyi na biso, défendra biso bacongolais na français. Yaka ta na langue nationale, koloba lingala, yo kofinga na lingala, yo koloba na lingala. Pourquoi yoki kodéfendre biso na français mabe? Ovandaka mpe lisusu na France. Nalobi mabe mpo yo moto opesi nga makambo ya koloba. Soki oyaki na bafrançais ebukana te, soki ofingaki Riti Misamu te, soki ofingaki Ebemba Marie Misamu te, kasi nga Manuela nakangai monoko na nga ti nga naye koloba, mpo yo moto opesi nga actualité, yo moto opesi nga mpenza porte wana ya koya koloba. Osali video mpo monde entier tala na sololo na tosolo na ndenge bato mitu esala. Yo osali video ntango tosala bavideo mpo motutu atala, motutu alanda, motutu ayoka message. Sikoyo yo, message na yo na likambo etali mwana bato abali mwana wana abomi mutu te. Congolais, nga mpena makambo natombokaka yango oyo. Mwana wana abomi mutu te, makambo ya libala, abali na ye, bokomi kofinga ye bongo pourquoi? Nge etanke mama naye kolobela yo, mpo mwana akoswana na mama te, aza mwana mokie. Nge etanke mama natali sikoyo, nayebi vie na yo. Mutu mosusu akoloba makambo ya Rite, nayebi vie na ye te, mais neti yo illettré, nayebi vie na yo très bien. Oza na droit te ya kolobela mwana wana. Mwana na mwana moke ti avandaka boye, baninga batindele. Tala mama moko boye, Chantali, asala kala, teka niark ebele, asala vie ebele, okóma mai mai na se, abatindela mwana moke bongo bavideo. Tala mama na mokolo ndenge azofinga oyo, azofinga mama. Osali nini na motema mwana wana? Oloni nini na motema mwana wana? Osungi ye to odétruire ye? Kobala ezalaka eloko ya esengo. Mpo wani bolingi bolongola mwana wana moke esengo ya libala? Eza kobala ne ya liboso na vie, bobetele maboko, bofélicité ye. Naye kaka natelemeli yo. Alors yo, nga nde natelemeli yo, natelemeli yo kaka na bavérité. Naye kaka kotalisa yo bavérité, baréalité. Eloko nini eswi yo? Eloko nini eswi yo? Mwana wana abali ya yo, mwana abala te, mama na ye akufa ntango azalaka na bomoi. Chantal, nde tooloba se ya Marie Misamu e, mwasi ya misu kitoko, mwasi oyo apesa bato elenga kozala mwindu, Marie Misamu. Mais tatali Chantal boye, mpo motu lelo akufi na ye, mutu moko boye, eloko mwa asali te na ye mpe. Tanke motu ayoka banzembo ya sœur na nga, motu ando kolinga sœur na nga Marie Misamu, eleki te. Namona mwana lokola yo oyo vie esi ebeba. Ozokende no mpe prison, mobala malonga te. Chantal, yo talaka ebemba liboso balela yango boye na Congo. Monde entier elela Marie Misamu, baéglise elela Marie Misamu, babar elela Marie Misamu. Chantal, yoki star no ozoloba mokolo yo kokufa, obeta Bercy na Olandi nano lelo. Mami Ngeni na mode na Swisse nana kolela yo. Maria kaka Maria, moto lelo aye na Swisse. So tokie soki na Belgique, mwasi ya mokusi 1 mètre 1 mètre 10, camarade otetela ye, moto akolelo Magali Lomama pikime Teletubis, ye moto akolela o. Ozalaka na bato ya moko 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 bakolela yo. Natelemeli yo kaka na makambo oyo osali naye kotya oka lisapi yo. Keba, illettré, bourrique, sale fille, vilaine femme. Tande naloba vilaine femme, mama, avec assurance, vilaine femme. Mama, pusanaka pembe na kamera, oseki, kangaka ta foto libo, okangi foto ozoseka. Mutu ntango azume mini no amoni na elenge ya mino star, mino epola diamber noko solo. Chantal, obimisaka, omoni monoko no jour tobanda, obimisaka solaki mpuka, obimisaka sola kwanga, kwanga ntiesa, monoko solo, mwasi monoko solo, monoko ta mwasi ana masebe na télévision. Tocomprendre de kozala sali te na télé, de obetaka masebe, olia sali te, obrosser devant télé. Yo omona Marie Misamu asala babêtises bongo? Omona Marie Misamu na vine ntango azali na bomoi asala makambo ya bongo? Star akwanga na Thomson, star ya bazoba, star ya bizengi, star ya babula. Chantal, yo ata na vitrine, omoni na kati ya vitrine, na kati ya bandumba, na kati ya bandumba, yo ata ozalaki ndumba na kati ya vitrine, omoki ndumba no bakindumba no baboîte ya bacongolais, mpo na vitrine nde tokuta bavrai chéri nde bavandi na kati ya omoni bandeko nango basalaka kindumba na bavitrine. Nakofinga bango te, mpo depuis Bible masolo ebanda deyaki, ndumba ebanda depuis Bible. Oyo baza reconnu, bafutaka mpena mbongo na bango, bavrai momi motu batonda na vitrine. Chantal, soki osalaki bula lokwa yo, soki oyaka na monde ya bandumba na vitrine, obika te, mpo oza faux chéri. Koto nyonso baorejeter yo, ata na vitrine boye. Yo fosala bakindumba ya quartier. Soki Château Rouge elingi okanga, soki Château Rouge elingi ekanga, ale na butu wana nde place wana basese koto bato bateka, ekomi place ya kobeta biloko, bapesi yo mwa 15 euro, tatatatata, moto akende sans sentiment. Yo faux chéri, kindumba efuta eloko te. Nyama efuta ovie ya studio, efuta mobala criminel. Bokutani bino na bino, bato bazanga ntina. Trésor na Paris, eloko ezanga ntina. Nana ozwa trésor. Chanta, mobali faut yeba, so ozalaka na mobala bien, il faut bachéri balandaka ye. Mobala bien, soki oza ne, faut basi balandaka ye. Yanga balandaka ye mpo aza jeune, aa kitoko, aza beau gars. Papa John Sambi, bamomi balela ye mpo aza vrai noko, vrai jo, moto elamba. Basi mibali, basi mibali, biso basi mibali tolingaka bango wana. Ya yo trésor, nana otala ye mpo mobala star azalaka elengi. Motu aza star, mobali nazalaka elengi. Il faut bato baderangeaka yo, faut bato barêvaka babotolo mobali, faut bato barêvaka baza na esika no. Chantal, na bandeke na banyama, moto akolinga azwa trésor aza te. Donc bino mibale bosali libala bitula. Bosali libala bato asali te, couple moko sali te. Taka mobali no, nayebaka te so akataka mandefu. Trésor akataka mandefu na pasi, akataka mandefu une fois na année. Omwana mandefu evimbi, akoma obeta yango boye. Trésor alinga yo moko, yo obeta, otonga mobali no. Trésor alingaka na ye makambo basalon mingi te. Couple emelaka kuyu. Yo Chantal Ibola, yo faux chéri, faux chéri matokolo, kende bavimbi so, babongisa elongi yake, ofuta mbongo opération, babongisa elongi. Kende ochange mabele, date ese respire, kende kochange, kokufa kingodingodi kuna evimbi yo. Eloko luka solution ya gorge no ya kingodingodi no te. Marie Misamu ndoki, yo nde ndoki, yo nde ndoki. Makila bana noboma bavandi yo awa. Mokolo oke basala opération, okende okufa, mpo makambo motema mabe. Makila Zoziane evanda yo awa. Zoziane azoka na bitumba oyo obundisa ye. Makila Zoziane evandi bana no wana oboma na Kinshasa, bavandi yo na gorge. Kende koluka solution, mama. Koto ozozanga mbongo, koto osu baproblème na gorge. Kuna mpe prison ezozela yo. Yo analphabète, kende okangisa Sergine lisoko. Kende batonga Sergine liboso avant bala mobali, badindisa Sergine tomate, mpo moko mobala olinga akota, akuta Sergine vierge, akutake Sergine abimi makila nde bana mizima babimaka. Kende kuna bakole Trésor. Ezalaka na bakole mo bakoma osomba. Soki osombi ata mo bakole wana, baseconde ozwika mobali kombo oza na mbongo te, batonge lifuni, oke mpendako babambi, otie mwa kole wana, yo moko okotia kole wana baseconde, otie yango na mipanzi ya mipanzi ya mipanzi ya masoko ya Trésor, mpo okangi ye sikoyo mwa boye, yo moko fini lisoko ya Trésor, mpo mopepe ekota te. Kende kokanga na lisoko ya Trésor avant ya kolobaka makambo ya bato. Illettré Chantal, nazalaka na rêve na ngai ezala un jour, hein? Natangelo na livre mpo rêve na ngai ezalaka mokolo mosusu ko osala ata bafanatike komi ozalaka star. Mokolo mosusu ya kosala ata bafanatike na yo plaisir. Alo bana na ngai, alo mami, alo mama Ngeso, mama Paradis, ya kotangela biso mwa balivre. Tala ya bana mikie, sala biso ata mokolo mosusu plaisir. Natangelo nao na néerlandais, mpo mana nasala bafoti na lingala na français. Bolimbisa nga bafoti bomonaka. Manuela alingaka nde mibala bacongolais. Nakwea na papa John congolais, nakoli awa, mwana bakoto oyo. Donc lingala na nga par rapport ka ya barelation, bolingo, bamasa baoloba lingala, tosola lingala, mais na réalité lingala na nga ezalaka mabe. Mais na força kutu lingala na nga ekoma bien. Ezali mpe mabe te lokola otetela, mais yango ezalaka bien. Mais nasalaka bafoti parce que lingala nakoli nango trop toye, nakoli mpena langi na nga lokola langi na nga mpena nabotami nango. Donc naconsidéra néerlandais, mpo na néerlandais bafoti nasalaka, nakosala te. Nayebi koclasser eloko na esika nango. Na lingala nakoloba bino likambo boye, naolinga naloba na lingala, siko telema ezoya te. Na fabriquer eloko mwa boye kaka mpona expliquer bino bocomprendre. Chantal, mokolo mosusu yo yaka nano, tosengako mingi te, nga asengako mingi te. Wana kuna ya azalaka libandi na Anvers, Mario mwasa mama mobokoli ye, nasenga ye kaka aya rando sans soutien, aye naturel sans snap, tosukoli bilongi. Siko yo nasengako mingi te, nasengaka bino badéfauts mo eza nango normal. Totanga nao livre na néerlandais. Livre oyo ata Rosaline na nga aza na 2 ans akotanga yango. Donc bayaya kutu eza niveau na bango te. Mais Chantal, impossible. Lakisa biso ata mokomona ndako na yo, soki ozalaka ata na livre ya bana. Omoi balivre eyelakisa, balivre moko ya bana pene ya mike ya babebe. Ntango bebe azolelo, yo ozotanga bomona olalisi bebe. Toleka nao, totanga. Het is een heerlijke zonnige dag. In het park zitten mensen te picknicken. Boer en pluisdier zijn er ook. Samen voeren ze de eendjes. Ze gooien stukjes brood in de vijver. De eenden happen. Hap, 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 hap. Ze hebben zo honger. Het brood uit het water. Kwak, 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 kwak. Kwamen ze bij. Dus ze gooiden broodjes in het water. De eendjes kwamen. Dan hoor je die geluid. Kwak, kwak, kwak. Dan komen die eendjes. Plots bromt iets achter Boer. Doeladam, doeladam. Dat kan toch veel beter? Ze zijn hier in het park. Zo zie je, in het park zit Born en Pluisdier de eendjes te voeren. Ze zitten de eendjes eten te geven. Ze zijn naar andere mensen zijn aan het picknicken in het park. En dan lopen een meneer, loopt de hond uit te laten. Het is een beer die achter Boer staat. Een eendje voer doe je zo, zegt hij op een neer. Hups. Het Borns handen. Zonder te kijken gooi hij met een grote boog een eendje. Kijk, dat ging toch veel beter? Sowieso stuk sneller. Donc omona Chantal na vie na yo nano otanga livre te. Bandeko na nga, Chantal banda abotama nano atanga livre te, ayebi kotanga te, oyebi kokoma te. Sikoyo mutu aboye star ya nani? Chantal star ya nani? Eza na makambo mosusu, okozala yango na vie oyebi te. Bato baenvier nga mpo nayebi otanga, bato bazoenvier nga mpo nayebi kokoma. Yo kokoma te, kotanga te. Natalaka mutu na vie. Nga naza so naolanda internet te, natangaka livre, mpo kotanga efungolisaka mayele, kotanga kodécouvrir bamo ya sika. Sikoyo mwasi lokola yo, na vie nano otanga te. Omoni mibali, eh? Mobali tu na vie eza na bato bakongole bozalaka e mobali kitoko boye, mwasi na elongi mabe, bolingo ezalaka kitoko te. Eza na basi ebele ya kitoko, batula na pembe na tuli, mais mwasi elongi mabe azwi mobali, mobali mpe ya bien, ministre, parce que ezalaka bagage. Mwasi fo ozalaka na bagage na mutu na yo. Ntango oloba likambo, moto atali mbamo, akapte abi te mwasi aza na bagage. Chantal, oza na bagage te, oza na eloko moninga akoki koenvier te. So moto alingi envier yo, oloba kaka ke envier yo ndenge olakiseki ndumba, akoenvier yo na koyiba, ndenge okendaka koyiba, ndenge olingaka oyo ovandi obandi kolobela bamusicien. Ah, wana le mosusu moto akoenvier yo. Mais mwasi lokola nga, naza na bagage. Papa mpenza ake bulo, atiki nga na bana, ayebi ke ah, mwasi na nga azwa soin ya bana, badevoir ya bana, kolandela barendez-vous ya bana. Sikoyo 2020, monde mpe ekomi évolue, intégration, mundele mpe aboyi makambo kolekaka lekaka heure nyonso na babureau. Tokomi na système ya ordinateur. Yoka, fo luka bafaux compte. Yo fo na vie na yo, Chantal, mpo ozala bien, yo fo moto azala pembeni na yo, ayedaka yo. Mais yo moko na bomoto boye, sa moto kosimba te. Nga Manuela, nayebi otanga, nayebi okoma. So likambo esengi ke na bureau bakangi, nazwa rendez-vous, na kobenga nga moko. Yo ata kotia mbongo na Western Union, il faut moninga aya, abanda kolobela yo, abanda kokomela bakombo mpo tia mbongo na Western Union. Mama, oza na handicap grave. Luka nano soigne famille na yo, makambo ya vie na yo. Illettré, bourrique, mwasi ozangi ata na mbeto akolalela malongo. Alakisa biso télé réalité ti tosenga yo télé réalité. Lakisa biso palais na yo, lakisa biso mbetu nini yo olalaka, lakisa biso mbetu nini olaka. Kovandaka na coin te, okangami na coin ya mbetu moko boye, toomona elongi ya mbetu te. Soki eza marque nini, eza qualité nini, toyebi te, toomona te. Star fasalaka batélé réalité. Osali télé réalité o cuisine na nga, oyo ndako na nga, tomoni mpe mabele. Omoni jour osala erreur, caméra ekweya bo, tomona saleté ndako no, bamire, bamafuta. Zwa na ntango kosala nettoyage avant oyo oleka ofinga bato, avant oyo koleka ofinga moto esa akufa. Moto yango mpe akufa, akalikila yo jamais na vie, ayebi yo te. Loyenge mpo omoni moninga songola asali video ale, yo mpo oye olandi, mpo so bafingi, bafinga bino nyonso. Omoni nga nayaka na nzela mutu so mutu atouche nga. Mutu soki atouche nga te, nakoya na nzela na yo te. Bato mosusu basali bavideo mpo baleka nano na nzela na nga te, mais mokolo baoleka na nzela na nga, nakolata, mpo eza na fille moko te na net oyo akobangisa Manuela kitoko. Aza te, abotama te mpe na nabotami te na bafi nini, na bana nini. Moto asali video, moninga nyonso asali video mpo na naleka na vie na nga te, nayebi makambo ne te, nalandaka ye te. Nga batindeli nga nde yo, nalobeli nde yo. Bato mosusu etali nga te, nga nde yo. Nayebisaka bino, kotumbolaka mutu te, fo luka mutu atumbola yo. So mutu atumboli yo, nde otumboli ye. Illettré awa, yo bandi, tofungoli piste, vacances ezosila, tozozonga. Nasaleli yo première vidéo. Soki orépondre nga, nayeli yo. Soki orépondre nga, oye lisusu, nayeli yo, nalalisa yo kao mpe nakolalisaka yo kao. Donc natya yo deya mokongo na se kala, mais soki olingi obungela nga, nako. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone, bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na mabosi JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa mabosi JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.